L'histoire des journalistes na TV, la championne, ba soda ya Kabila, le père, ba lakisa kindoki ya, ba toki sangani, polele polele, surtout na wenze, ba to bande kote kanyama, nzo kande kote kamisuni ya batu, bandeko. Ba soda ya Kadogo, ba sarana ba kisi na bango bande ko mona, soki nyama wane za musuni ya mutu. Suivez l'histoire des journalistes na TV, vous allez te citer, aujourd'hui c'est l'anniversaire de ma maman biologique, Véronique Selbert Walo, moi c'est mon délire. Bon anniversaire à toi, maman. Donc, elle est pleine de bonnes choses. N'ambassa, Alina Pambola, Abaxi, Layo. Suivez l'histoire des jeux. Bonjour, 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 bonjour. Ça n'est pas l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, notre m'a dit, qui n'a donné quand on était là, qui m'a fumé en direct de la Suède. Gros coucou, n'a pas abonné, n'a dit qui n'a tivé partout dans le monde, c'est qu'à Bozali. Et j'ai dit, bienvenue là-bas, nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille. On parle de tout et de rien. Sans oublier les sponsors officiels de Kina TV. Mon vieux Benz Benzula, mon tout cas, le 4x4 double pression, il y a Suède. Bana ya Congo, bana ya Afrique, bana ya Mokili Mobimba. J'ai dit bon anniversaire à ma maman. Ma maman biologique. Walo, Otayeta, Selbert Mansa Mundele. Que mon Dieu vous bénisse, maman. Alt Golf, Yohans Kadei. Alt Vel. So, va te dengue foot, also. Que tu es recte gamme, chérie. Bon anniversaire. Bandeko, lui solo yo, et outi depuis qui s'arrête. La championne, ma soleil ba kadogo eza ya solo. Biso wana ki sangani, tango ba soda ya kadogo ba ya ki, wenze kauka ki, na lubi nandengi na bi, oui, la championne. Mokilio yo, oza konoba wana, wenze e kauka ki. Ba nyamo mingi to mona ka wane zala ka ba nyamate. Biso to mona ki yamo ana ki sangani, tango kabila le pera ya ki na ba soda ya kadogo wana, ba soda ya kadogo, mikuse mikuse wana. Bango pe bazalaki na bakisi na bango to yebite lo lengeni me ba espoza ki bando ki bele awa na mboko ya Kisangani. Bozala di kanisite, albi la championne. Ba soda wana bazalaki ko espoze bando ki. Nga moko na obete lo li solo na ye. Nande ko teka wenze. Nando teka wenze na mulongo ya makala. So ke na mlonga makala opusa ni pemeni bepisa ni kote kuna banyama zamba ndeza la kakaka. Ba fofila ki mwa isika mwa nando teka makala na ngayi. La championa. Na zolo ba li kambo oyo ili kipi de 20 ans. Tango ba soda ya kabila ba kota ki oya kadogo. Kabila oya mwa na teme. Kabila oya papa. Wenza nyama mlonga nyame diminua kina kisangani. Ba soda na mkolomo ba kota na wenze la championa. Bino bozo mwona na miso abo moto, bozo mwona nyama. Ya makaku bozo mwona ngulu wa zamba, nzoka misunya batu. Soda ba yako sala ba shana ba onsuki pe ba yako espose ba ndoisuki nene nitoye bite. Mama, na mesa kande ba tandaka misunyi. Mokwa beta, bo omoni penda liboko ya mutu. Liboko ya mutu la championa, liboko ya mutu. Liboko ya mutu, bato yo ba mona ki ba evre, ba solo, ba sala, ba yebi. Liboko ya mutu, likolo ya mesa. Likolo ya mutu. Bozo mona ba parti ya nzoto. Kango ba ngoba yeko beto, maka mni na za roteka, o za nyamo mente mutu. Bino roteka bato ya roteka nyamo. Suki ba beti, ba emone ni penda ke likolo, lo ba parti ya bato. Wenze ningana. Wenze ningana. Et puis, elle est moutou mokote. Moutou mokote la championne. Ce qui est battu 10, ne va te kanyama. Et battu mi satou ne va zala qui expose ndengwana. Battu mi satou ne va zala qui expose ndengwana. Na mona ki commentaire ya Yasmina lobi, oui, eza ya solo, même na Lubumbashi. Ma fouta mbila, mona soka bwa ki a mona ko mi ko bima makila. Même ma fouta mbila.
ngana monate na obeta kali solo moyena na lobo sokinde nizate abi même mafuta mbilo batu bateka ba mafuta na la champion zo mona mafuta mbila nzoka makila ya batu wenze kauka kipo ba yebeke ba soda wana bande ko exposer batu mulongo ya nyama kutu konobate na kisangani na biso oyo ezala ki makamu tango ba soda kabila le père ba yake. Quand on débat comment qui peine à basi na bango et tout bah il faut seulement les camps moko ande ko ya parce que ya wana tout ça qui est obligé à retourner parce que mon qui les nigna na qui était bah soldat à Kabila les pères bah kadongo ce qui faut pas donc bah ça qu'on tire bah tous les bandes abibino moko boyo karata yo wana soldat nanda za konuba abibino moko boyo karata différence ce qui on lia kanya mazamo lia kama kaku boyo bah qui était au exam kaku ce qu'on monte makaku mozo yé bah te gunango exam kaku te où est-ce que je suis en beaucoup de différence. Kindo qui vous a dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que salité avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit maladie. Allez, si vous avez dit que soda wana ya kadogo, ba sala makamba dit que la champion. Ba sala tina ba bambo eska bande kokota ba sala makambo to na moni liso la koko ana tiaka likolo mulai ko na bonde na se rappeler oui biso pe awe indaka tala ki sangani mboka ya nyama nyama ya zamba okolamba nyama msusu bwe gute okolamba nyama msusu bwe gute nzoka nde nyinyi eza na ngobat batu na baba kende ko boma wango kuna ale basali nini ba pepe pepe yango bazo teke la batu ya wonde kuna ngai ozo landa ngai foko bondelaka yango mona mutu mususu kutu atele mina ewana azo bengu mekutu oza nisho ne fwa omoko kotuno bime ndenge ni nakamba mna kiko pesa mbongo e pa esra kuta taba obele lote okamba mokio ko pesa mbongo yango nzamba ebana ko kamba biso abila championa mokilo eza mabe makasi na baya ki nyama kaka ngate na mobali nanga batu ebele to baya ki penda nyama mulongo nyama kauka ki comment se fait-il yo pesi mbongo na yo posa na nini osomba makaku osomba njiku osomba bente nini mbwa zamba donc biloko moka nde nyuana njoka nde bango na misana bango mabe bato babo makawana nde bazoya kotekela ngo batu na champion ngana mona na mona wenze kota mobulu ba bipiku na nga makala batu baleka epanzana donc wenze kota mobulu ba soda nde ba yiko zwa batu wana ba kenda kina bango loboko penda loboko leta ndima akindo kiteme lokola loboko wa mutunde bimaki na mesa ifala kende kose justifiye loboko waneza laki ya nani mutu nini na makono boboni ba parti ya batu na ba mesa ya nyama na kisangani na se rappeler kaka na histoire yo beti donc pona ko nuba mokilweza ba bengana mona mpona ndeko tika makala l'époque kota mulonga be pisi kota kuna ba nyama nga teka makala na ngai wana quelque part na mona na mis loboko nikola mesa mesa la ki loboko te poso ki za la loboko bato ali ba bele donc ba kyo ba zoleka ba do mona ngo nyama c'est que ba soda na ba mpiba zangi ba taba mystique oui. Il n'y a pas ça mutaba mystique. Il n'y a pas ça mutaba mystique. Mutu azana misumi nena ndenga mabe. Misumu nei tango nzamba lingaka. Batoto bengaka bato bazana grâce ya nini o ya vision bazana ba prophète. Ils ont rappelé ngonga nyoso tout est. Parce que si c'était pas le cas, si c'était pas le cas, prophète Eli tango nani an mama ya Samuel ya ko bonde en église za ko lela anga mona ke eza masanga tende ameli anga mona souffrance ko sanga ko botande bande ko lelisa an mais yalo ba ki no ma fille jusqu'à quand fait passer ton vin mais c'était la douleur d'une femme o anda ko bota tende bande ko lelisa donc pona lo bata prophète ya nzambe eza na ngongo pe nzamba lobi ke te mona eza rappela ngongo nzamba lobi ko mona te donc c'est ça. Et ça, c'est qu'on a bateau, bas à la peine à misoumine. Oyo, nandengi à ma bé. Nde ba soda, oyo. Bino, bozo mona minyama, me bango ba mona. Comment je peux dire, bazo mona. Ma boko ya batu, bazo mona ma kola batale. Soki ba beti, e bongo minyama. Donc, komi pena misouni boue. A vite, au vivant, mona ki sangani.
yango wana bato nyonso to bazo landa la champion na mama lobi eloko eleki ko bonde les ate bondela purifier biloko ko lia na nini na matrie na Yesu na keyu wenze nzambe yo kambangai na keyu wenze ata na ke aldi bangonde ba kolo na mona ke liden bangonde ba kolo na mona ma beza ka pona ba africain te bango baza kutu ba plus élevé yonde kambangai kambangai ateza laki musunya mtu ngai na opesa mbongo na sominde musunya ngombe na sominde musunya ntaba donc pa na ngeza li ntaba pa mobali pa ya bane pa ya batnyusu makolia mona ndapo na ngeza li ntaba oyo nyonso ezali pona ko nuire na santé pona ko bebisa pona ko sala nini ezala ni sikati okuleza ya ko beba ndiko na biso mama bila champion na mona na misu na mona na misu na mona na misu ya mona yeko pesa témoignage ke c'est vrai ba soda ya kadogo ba yaka na makambo moko boye soki ya malamu soki ya mabena ko yeba teme bande ko exposer ba ndoki boye ko exposer ozo sala foko zo teka batu mafuta batu ba mona mafuta mbela nzoka nde eza makila ba osa nini bako pardon bolimi sanga na osa ela telephone. Donc yango na ikataki bolimbi si bandeko donc ya lobi to sala ni to sungama mokilweza ya ko bebe o no sozo mona wana le mseza o yozo mona te pareil yo moni mobali asa mobali te yo moni mwasi asa mwasi te yo moni ndunde za ndunda te makambo ebele bele ya lobi na basi bazo esaka misunite la championne bato so bazo lesa automatiti matiti lokwa bantaba yo moni ponu njoka pondu te bato wana ba esposa ki bato nandenga ko sakana te. Ba esposa ki bato nandenga ko sakana te. Ya mwana yeko sala nini. Na yeko pesa témoignage na nga pona kwa ko confirme li solo ya basoda wana. C'est vrai basoda ba yaki na makambo mbele. Nana yebi basoda na biso na tanga yempe. O ba mwona kiwe sala ki batika. Batika minduki ba depoze. Nana yebi. Ba romo opende ba zolo ba ke. No kisi ya ba maimayo zo beta masasi zo kota na nzoto me muta zo kufate. Donc ba simba ki ba oba kokai ko simba ba simba ki penda bi simba simba po ba kota ba sala oba kokai ko sala nde na kisangani mama lo bila championa to mona ki to mona ki wana donc ya mona nde ko ngai o la championa ko loba ko linga ko tirer leçon ezani ni vraiment tout est purifié sanctifié par la parole et par les sons de Jésus o lia ka ngulu ngulu te OK o sala ba sha aussi ko sala ba sha Yaya, libon de les akate ki obo yesu ki nenite. La Bible nous dit de prier sans cesse. O na sombi za fromage, za la fromage. O na sombi miliki, na foute linde miliki, za la miliki. Na sombi pomme, za la pomme. O yo nyon sotou. O zali au contraire, na biloko nga na bimise limbo ko na ko somba. E za la nisika te za nangouya te. E pou biloko nga na ko liya mouna ko lamba, pou e pe sa sante malam. O yo nyon so za ya yote ya bo keseni. E za nisika te. Ok, au sein bacha, tu peux prier dans l'ensemble. Mokilea Mabe, ce n'est pas seulement en Afrique, même ici aussi. Ce n'est pas seulement en Afrique. Même ici aussi. Vous avez des cancités. Donc, Yango Wana, maman, a écouté sa témoignage. Les expériences vécues des autres, les autres perceptions, il y a au sein Nini, il y a Koyeba Kotambola. Il y a Koyeba Kobumisa. Il y a Koyeba Makamudele. Il y a mon monde malade, il y a Komi Kili Kili na Mokili. Malade comme kili kili miom figom de figom kiste de kiste donc bonjour ye baté nous surtout wana soko tali donc ça vous ta mingwa biloko toza ko lia nzambe na yidi yango to zanga ka te ko sala nini ko tika ka biloko to yaka na maboko ya nzambe encore une fois de plus bon anniversaire na maman ya botangai maman Véronique Walo Selda otaeta mwasi ya mondele. Voilà, notre maman, elle a eu cet enfant, Ngai Nazali, cinquième. Nazali cinquième. Donc, voilà, la Simon Ngai, Mario Aye, et puis Karine, Karine, Véronique, et quand il y a maman Aye. Donc, notre maman, elle a mis au monde cet enfant. Cet enfant, Cathy, na Allemagne, Marie-Thérèse, na Kinshasa, Mami, na Kinshasa, Edouard, na Suède. Anna, autrement dit, la championne na Suède, Mario na Suède,
Karine, autre m'a dit Véronique Andoya Mama, na Suède. Donc voilà, un grand coucou et bon anniversaire à notre maman. Maman Msaloubaka, bébé. Papa a botin le bar, bébé. Donc, papa a l'obaka, vous avez dit que maman na haute. Maman a l'obaka, vous avez dit que maman a haute. Vous avez dit que papa na haute. Donc, je suis nulle part. Si vous savez, madame, vous avez aussi, vous avez dit bêtises. Voilà, donc encore une fois de plus, bon anniversaire. Il y a maman Bane Bele. Les boumounayo et bimisi basali en Zambé, les boumounayo et bimisi bato baza ko sala, pona ko sala nini. Katina moussala ne la, en Zambé, Nzambé na lola, a se souvenir la yo, a ko ki sa posse a mouté ma ya bala na yo, o yo Nzamba ye bi posse a mouté ma na biso. Vraiment, tout l'ingyo ya mingi, ya yam, tout l'ingyo ya mingi, maman, donc, maman zala aka a moko. Ya de maman kouloutou, ya de maman leki, mais maman zala aka a moko. Ba bisou, e belé, moi nan souka benga ki, Alingi, to salanini, to tinda tinda. Pour y'a bala rosombe la maman, kado. Donc voilà, maman, vi elskade yete mike, pour so krame. Yorinyer. Yoyo pa kanfe komante hi na ringa, pe si do po mou rane me yeska ringa de. So, dente bi non problem, bande kona obinga maman, nan po so ko bengi te, o bengi na ba er, wana ya lingi te. Donc, même ou ebisou ki bato ba ko, lindu ba koma na ba caprice. Donc, notre maman, elle va totaliser 70 ans, donc 70 ans. Voilà. Maman Koli, a Koli vraiment, c'est une grâce, c'est une faveur. Et l'ingé moukili, bima souki a pembe, ou même bako ko salanini, l'ingé zara. Vraiment, l'ingé bino a trop, c'était la vôtre, la championne, notre m'a dit, dit qui n'a donné kanda, la femme a pris ses casquettes depuis la souhaite, koutani mbala sima. Bye bye, ciao.